Ozoyoka nga? Yo bala mwasi te. Tofongola mitema ofandaka na mwasi. Yaka tofanda. Mais kobeta mwasi tongo midi pokwa koleka ata drum ya papi kakol. Na panzi yango lokola moto malonga. Papa mitalaka. Ta yo oza nango oyo la joie. Tabeli oyo obeteli ye eza ya yani Aminata. Loba nanu. Loba nanu. Eh. Eh. Kaka nini yebisi yo mpo nalimbisa yo lokola obengi nga eh? Avant la joie zonga na ndako na yo mpo oyebisanga ke papa nakobala ye mais kobeta eleki chaque jour mwana akoma okima lokola gardien azokima na pourtour mpo ayamba penalty. Ata yo moko vraiment. Condition napesi oyo yaka nango. Yaka nango. Ata ye moko vraiment. I. Eza problème nini mpenza mwa mobali oyo? Eza problème nini mpenza mwa mobali oyo? Papa ekobolana maloba nga na oloba. Eh? Oh. Yorobi. Naloba nini papa moto osona nga Oyoka la joie. Aba naloba nini? Papa ye moto oloba. Mwa mobali aza kindoki. Azangi yango te. Mwa mobali aza ndoki, azangi yango te. Ozoyoka nde ba famille ba semi ba okanga ndoki. Papa ekati. Wana kutu bango eh, nga kuna te. Aya nango kaka so eye te condition ozonga te point barre. Tozali makambo ebele ya famille ya kofinga yo mais so crédit ekati rappele nga oyoka mafinga yango mpo na mpe na charge mingi te. Papa kata telefone. Eh, papa kata telefone. Bokilo yo bekata kuna. Anga mnabengaki te. Tozoloba bongo bolingo eza nango nani? Eh, parce que Prince Ngelezo suprême béton na kati ya France abengi nga na telefone aminata leki no namoni azotelengana aza na mobala malonga te nazobengisa na poto awa obala na ye kaka aboya te napesa nimero ya Prince Ngelezo basolola combien de minutes akatela motu mangala olinga mobali atie alokwa ciseau ekosa ata Jérémie te Jérémie nanga l'homme des évangiles atie taille lokwa basinga écouteur mwa mobali no yo nde moto obikisaki ngai papa monika nalala nasupi na marto na kokoli yango a place oyo mwana ya minata ezaka yo te mwana ya minata tiomona boye mobali ya liboso ezaka lambi olambi obie suzi kaser suzi kaser suzi kaser ingénieur aseni bongo yo mwana moke oniokola bayaya na yo boye na banini Mabele lisa kufa me na tesama ekoma minata eh. Oyokana banzembo ya mbele ngoya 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 eh. oh, eh, mboti mbote papa vraiment nasepeli ndenge loyambi biso ay kamata oyo ezali na konti ya mande ndenge losengaki wana boye amande nasengaki ya ntaba me boye na dole ah? boye na dole toyi na dole bon ndunda moko boye azolia dole oh. Papa kupidi azali mwana ndenge ubuki place auta azo souffrance wazo ndia kutana nzete eh ya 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 parce que ye tosombi ka lelo na mariage sombi ye mbala moko bosombi na combien ah donc azo tunda na côte ya embouteillage tosombi 250 dollars 250 dollars pona ba erreur nyonso na salaki Eh, toluka to reparent papa naza mwana yo papa ndenge la joie azali la joie ndenge azali ndenge ye pazali papa toza koprepare toza kobongisa toza kobongisa kaboli bango te mais mwasi aza box te aza mwasi mobali box te aza mwasi mobali papa omona mandeko aza mobali papa papa likambo kibiso aza mobali mibali tosambwe aza mobali mibali mibali biso mibali tosambwe Papa, kupili ngai napekisaka yo makambo ya kosimba mwasi. Asundu asundeli nani? Barin. Asunduli barin. Eh. Yango na bato babelaka te. Po ye moko aza chassa mai ata abeli akomizongisa. Oh. Babenga yango série morale. A se protéger. Hein? Hein? Tala eloko oyo. Soki moto azobela abenga yango série morale. Donc aza na chasse na ye, maintenant chasse mai. Ye ata abeli ye wa omizongisa. Papa kasi toyili bino kinini ekota. Toyili bino na compte ya mandi la joie oyo aza mobali na yo. Zunga wana eza ndako na yo. Mwana oyo anyokwami mpo akamata mbongo oyo asomba ntaba. Papa yo mpe pesa ye conseil atika kobeta mwana so te. Oza koyuka? Yamba na ye papa yamba. Aminata eza na ndenge mabe te. Affaire sociale. La joie pe faut oteya ye ma mosusu asalaka esepelisaka ngai te. Ah ben oyo Justine Matador. La Ah, la patronne. Yango na kati ye mpo tozosola famille. Oh, bayebisi nga motu moko aye kuna ndako ne ayo ta tv. Ah, lokolo. Ah, yo pitika okubimisilanga mopepi ozopesa nga leki no bopesi mpe conseil, bopesi mpe conseil. La joie aza mambo Te ilongi kotoyo. esepelisa ngai te. Olobi La joie aza na mamso asala. Yango elukambata ezali mpona bino. Mais ndenge bolobi bongo, nafuti. Zela, nga kutu naza mwa liboso te. Mwana liboso azali ya na ye liboso aza nzela ya Ya wuti Bandundu. Mabix. Aye mpo na makambo oyo. Donc frère, boyebisa ngai. Mabix. Mabix. Libix. Libix. Comprenez? Papa benge Libix. Libi, ah, papa benga yango Mabili. abi singulier. Singulier nabengaka libili. Soki makambo ya famille oyo, mabili, mabili, libix. Mbala nsima na obandela lisusu te. Libix, libix. Aza mwasi na ngai. Leka tuka na nima glace okangaka mopila ya désert. Kasi oyo na biso te. Bokilo nabaki ya na nini ya taba nde aye. Papa, mobali ya la joie. naponi mwa ya monene. Olipele monene osomeka kobebesa sanga doa na Sobe mariano. 250 tosombela papa ti tozali kuna papa tant tosomba ye. Oyo ozalaki na ngai na moni nde oyine ye nde osondoli ye nga ngai. Papa, yango oyo mpona Nani papa, muke comprendre mwe mona boso flou nazo comprendre te kala makambo mona. Ya na biso ya liboso. Kana mpe Ye normal. ba Nzambi ke tambusa mu na mpila, c'est vrai, lelo mpe na confirme ke Nzambi ke na kote na Donc Nzambe asalelaka yo. Papa, Yaya, nayaki awa yaya. panda panda. Yo olingaka biloko ya kolia bayeli oyo tobaba kobeta oyo ya buyo na fukolia. Amina. Yaya. Omoni mwana mobali oyo muke pikula maboko na libusu bonso boke mwana koki. Mobali aleki na yo lokola eleki. Papa. Ye nde mobali aleki na ye na ntabonga na taki. Musonga benu ke Kofingisanga soni te. Nalobaki papa lere muke kusa buna muvanda ntaba na munu ya kuyela oyo namemelaki yo. Mais oye aye na kolela. Bon. Yokanga, yokanga. Tuba papa. Aye na kolela mpo nabengaki alongwe kiki oyo aye nataba mpo asalanga surprise. Bayibi ye na nzela. Tala Nzambe, place moto azwi likambo, likambo eyaka te kana réponse wana. Bayibi oyo taba semeki. Mutu pesa mu 100 $ ya bikoro po escroquer nga ntaba si mona ya mikwa ya mona ya mikwa ya kasi atuba ya ndeke ya ntaba na munu. Aza ya mobali ya kuyela zina na ndigelo la mbulu. Be bamuyibi betulandi awa abula ndipende na alsi ya panza ndi vraiment alsi Yesu Masiya. Bokilo. Beme bamuyibi bekotisa na famille mutu pesa mo mwana ya oyo ya chancelenga chancele ngai. Taba oyo ya yo. Ya munu papa, taba na munu. Kende. Nalembi yo te, Osila na papa. kimuyibeleki, nalembi na nga. Aminata ayibi taba mpo na 100 $ ya bikolo, 100 $ ya faux, oyiba taba monene. Nalembi na nga ngoto. Aminata apesa 300 $, ayiba nga lokola tata na bino ngombe. 300 $, ngombe mpe abanga ya Goma. Papa, telema, tikala mosusu. Naboyi na ngai. Ayepesa mbongo bikolo. Bobima, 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 bobima. Otuna mpe. Ngombe fazanga matiti abongo na agori aluka eloko. Osiona odevuli. Yezo dangi. Itabe.